Bonjour, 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 bonjour à tous. C'est Mère Fashion de Nantes. Tozoyeba te nini ezoleka awa na kati sikoyo. Tozoyeba te eloko nini ezoleka. Tolobaki ke bandoki bazali. Ba bloquer video ya Carine Mokonzi. Ba bloquer clip wana tozoyeba te nini ezoleka na kati. Tozoyeba te. S'il vous plaît, ba fani nyonso ya Carine bokota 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 ba fani nyonso balingaka Carine bokota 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 ba bloquer clip wana ya hommage ya DJ Arafat. Tozoyeba te nini ezoleka, toyebi te ba site nyonso etiaki clip wana mais tozoyeba te soki bazosenga ba droit d'auteur, mais ba droit d'auteur yango il faut basenga ba site nyonso parce que ezaka site moko moto etie te. Tozoyeba te nini ezoleka. Bandoki, ngai nalobaki bandoki bazali, mais nini mwana bato asali toyebi te. Tolingi toyeba. Bafani bobima, bolamuka, boloba. Ngai nasengi bino, Mère Fashion de, na, Mère Fashion de Nantes moto azoloba, nazosenga bino bao balingaka Carine botelema, tolingi toyeba nani abloquer video wana. En tout cas nasali ka video oyo kaka moke à suivre. Toza na besoin ya suite, toza na besoin ya soutien na bino bafan na Carine. À suivre.